Bacomprendre que non te, SB ndenge eza bongo, eza chaîne moko, ça veut dire eza équipe nationale, tout le monde miso eza na SB. Mais mabe ezaka mpo ya nini? Balangage. Alapesa bango esprit, alakisa bango esprit, basero. Voilà, mais bandaka na sikoyo, pourquoi bakobimisa balangage wana? C'était qui derrière lui? C'était qui derrière lui? Ezalaki nini mpo aloba, abana koloba na Sila ndenge wana? Elelo oyo azongaki no te. Coach bo moto akozala nsima na ye. Oui, pourquoi pas. Tellement aza na talent te oyo ezo exciter, oyo ezo créer de l'intérêt mpo babenga ye délibérément, akomi songisongi, akomi bureau 2. Oza talent te, bokomba bureau 2, bureau 2. Dakosa so so aye bongo, totia sur film te. Dakosa so so aye bongo, totia sur film te. Nini ibutu ngai na jouaka na ngai, esengaka na TV nga. Batiaka yo te. Kana jouaka bien bon. Yango limisu te. Te. Personnellement, nakosala yango te. Nayebi ke Bekam, jour akozala na posa ya Cédric, aobenga. Ebele baza na besoin ya travail na bango na Mams. Ebele baza na besoin ya réconciliation, mais bamosusu baza, ezosala bango bazoka soni, ozomona ndenge ekokitisa ye. O na boyei kutu ya kosala réconciliation na ndeko na yo, eza kutu bien makasi koleka. D'abord, comment ozwi d'abord sortie médiatique na ye? Ngai nalandi ye, nalandi Bacosta. Eza nango eloko ya sika te oyo baloba kokamwa kaka bato baoyo. Ngai alobaka, aleka chaque fois na plateau nana, eloko moko ngai abi, nayeba nzembo moko, mamse mama o nakobanga eloko te, liste eza molai. Omoni place okende, ezalaka difficile na vie na place oyo outi ke place oyo outi. Tous les comédiens aza esi. Moza. Nayebi so vérité. Ça veut dire quoi? Ça veut dire comédien nyonso aza esi. Bellevue osengaka Sila pardon. Oh. Place sikoyo yango wana aza nayebi so Moza atiela biso parti wana, bo tozonga tout juste après. Mpona nini? Nalobi mpona nini? Parce que na analyse oyo ngai nasalaka, un, Sila, c'est sa grande sœur. Ozo comprendre, Sila aza ya na ye, ça c'est un. Deuxièmement, Yani na théâtre to na âge? Oh, mais na même na âge boye, Sila aza mokolo na ye ti Sila camarade te. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez Bonne année à tous et à toutes, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Il y a Congo Liziba Télévision. Bienvenue vraiment à votre émission Mozindo Autobrato, au que les gens disent tout bas. Et puis, bienvenue encore pour la première émission de l'année 2025. Vraiment, c'est un réel plaisir. 2024, vous avez tout au long. Il y a un mot émission, il y a commenter, il y a pour la remarque, la suggestion. Et ça, là, vraiment plaisir à trop. Merci à toute une équipe technique. Au toujours au four et au moulin. Ya kozala toujours wana mpona kobimisa babelle image wana. Moni Moza derrière la caméra, pourquoi pas Jérémy, ya bozala toujours wana. Merci aussi à Leke Chupa na mobali ya pembe, et puis ba bon séjour à toi depuis l'Afrique du Sud. Vraiment, esika bakende kofêter, esali vraiment plaisir à trop. Merci na bato bazalaki nanga de près ou de loin na kati ya année mobima 2025 ebandi. Toza toujours wana mpona kotravailler. C'est un réel plaisir koyamba ye encore une fois, Papa Ibutu. C'est une première émission année 2025. Vraiment, nayebi ke émission tokosolola yango, même si technique a ses caprices, mais ameka toujours kolimbisa biso. On est là pour travailler. Soki Mozart aza même langage nanga akotelanga plateau. Bonjour, bienvenue, Papa Ibutu. Ouais, bonjour, Diego. Bonne année, bonne année 2025. Eza année ya esengo, année ya prospérité, année moko ya kitoko mpona biso. Donc en tout cas, nasepeli komona eloko mingi ekoti batika na 2024. Très bien. Kama biso Nzambe amemi biso tomona susu 2025, yango topesi Nzambe merci, topesi bafanatiques nyonso balingaka Ibutu merci. Voilà, merci beaucoup, Papa Ibutu, et puis bonne année à vous. Ça fait vraiment plaisir à trop. Première émission année 2025, mais qui est moqué, même si TV, mais on va parler un peu des choses, surtout Makambo ebele oyo projeté vraiment 2025. D'abord, Néligné, ma fête, c'est l'équipe. Ouais, fête ezalaki bien, fête ezalaki vraiment très bien. Surtout, kolia ezalaki, komela, ambiance, famille, en tout cas, bana bafêter kitoko na Noël, bonne année, bafamille nyonso oyo ya ngai oyo nayebi, ami, en tout cas, c'était bien passé. Est-ce que na mosala na bino bopensaki kosala ata eloko moko boye te entre bino bacomédien, parce okokota na sika mwa geste moko, mwa événement moko entre bino bacomédien? Nayebi te, ezaka mpo bolingo eza te, yango biloko ya bongo ezosalama te. Tosala liste moko boye, liste wana ezala tokopublier biso bacomédien, baya tosangana, tolia ensemble, tomela, toseka, tozokisaka, totie ndambu. Ndambo ndambo ndambo, mais qui va inviter qui? Te, ekozala trop tard na bato bayebi baza bolingo te, na bato baza na bolingo ya mitie wana, mosusu eza yango eloko te, yango eloko te. Ezaka kino bato bazwa conscience kino te, tosangana, tozonga moko oyo année passée et se répéter lisusu moni. Mais qui va inviter qui? Qui va inviter qui? Nana kobenga nani? Nana kolata nani? Na kolesa ye mosusu soki bana bakende kolia na ye pa intel, tala bana makobebimi. C'est malheureux, hein? C'est malheureux. Qui va inviter qui? Nani akobenga nani? Oh, biloko oyo nga na déploraka yango oyo kosala baliste wana, oyo moto akofi, liste intel intel, nga na te 300 $, nga na te 400 $, nga na te 500 $, bacotisation wana. Qui va inviter qui? Ozo comprendre? Parce que lelo oyo ya ne yango esili, bato faut basala babilan. Nini oyo tosali na ne oyo? Nani oyo azalaki ennemi na ngai? Esa ennemi yango ya ngai nako nakende so na 2025, oyo azalaki ennemi na nga 2025 yango na continue kaka naki ennemi wana. Faut osala babilan. Or napesi bosala, bacomédien basalaka bacotisation wana, esaka bacotisation moko boye, ezalaka ya bafête, ya bamariage, ya kosangisa bato, baréunion moko ya ko Voilà, voilà ce qui est là. Qui va inviter qui? Ozo comprendre? Très bien. Parce que moto koinvite moninga aya kofêter mpa na wi, bakobenga bango mibale, bakobenga oyo baesprit esimbaka. Mais na bacomédien nyonso ensemble boye, dans ensemble boye, eza pasi. Obiloko tolingi na 2025 oyo esala nini? Esila. Bato faut bazala na même esprit, bato faut bazongisa travail ya kala, parce que tous les comédiens misusu bazala motema moko ya bolingo, mais bamisusu bakendaki kolia mpa na ye, naki kofêter mpa na ye, ata bakosala bavideo, babimisi yango, ekomi so polémique. Tala kutu mokolo ya fête boye asalaki eloko kolia, aya kolia mpona babiloko moko ezalaka terre à terre. Mais Papa Ibutu, en 2025, il a annoncé qu'il y aura beaucoup de réconciliation. Hein? En tout cas, 2025, eza année moko ya esengo. Même nga moko naosentir esengo na vie na nga. Nga moko naosentir esengo na vie na nga na 2025. Donc, pour dire que bato ebele baza, bacomédien ebele baza, ezali na année ya réconciliation, année ya bolingo, année ya bafeti, année moko donc ya baamitié, makambo tututu ekozonga, ekozonga ata 100 te, mais na biso tokokoma ata na 85. Voilà. Entrée directement à l'actualité, mesdames et messieurs, vu que le but sur la réconciliation. Awa, toi, on a un élément où tous on a tout juste après. Oyo personnellement nakosala yango te. Nayebi ke Bekam, jour ozala na posa ya Cédric, aobenga. Voilà, Papa Ibutu, TV za radio T, tu as sur la réconciliation awa, juste toyebi ça marchait plus entre Dacosta et Sila par rapport il y a sortie médiatique, il y a Dacosta sala alobaki Sila batindaka bato bafinga bato bona boye, ainvita Sila te na mariage na ye. Mamutu toyebi yango. Tomoni lelo Dacosta oyo wapi alobi na TV ke non, soki casting na ye eza na epai na SB, SB abengi ye, akojoue. Nyonso toyebi makambo wana ezalaki mpo Dacosta andima kojoue kuna na 2024, ezalaki mpasi. D'abord, comment ozwi d'abord sortie médiatique na ye? Ouais, nalandi ye, nalandi Dacosta. Eza nango eloko ya sika te oyo baloba kokamwa, eza kaka maloba oyo ngai alobaka, nalekaka chaque fois na plateau na naloba eloko moko. Ngai abi nayeba nzembo moko, mamse mama o nakobanga eloko te, liste eza molai. Nayeba yango, nayeba yango, nayebisaka bato, nayebi nga, nayebi. Omoni place okende, ezalaka difficile na vie na place oyo outi ke place oyo outi, parce que bato mingi baza na besoin batravaille, bazala bango libre. Ebele baza na besoin batravaille na bango na mams, ebele baza na besoin ya réconciliation, mais bamosusu baza ezosala bango bazoka soni, ozomona ndenge ekokitisa ye. Or na boyei kutu ya kosala réconciliation na ndeko na yo, eza kutu bien makasi koleka ye kotala droite te, kotala gauche te. Dacosta afongwami en tant que mobali, c'est un coach ya mayele, atangi université. Yo otangi université na yo, osali théâtre, oyekoli théâtre na université, osisi baclasse na yo, bacours ebele ebele osali, oza moto ya mayele. Dacosta moto ya mayele, tikaka moki akokangaka na français, tikaka moki azoya mpena mpo okokangaka na français. Ozo comprendre? Donc coach Napesi ye mbote mpo azali amoto ya mayele, mais koluka kokangama yo mosala otangeli classe, mosala oyo yo futi ba minerval, bakoko no bandeko no bafuteli minerval, olingi kozala stoppe place moko. Non, fungwama, travailler partout. Parce que tous les comédiens aza SB. Est-ce que bien? Tous les comédiens aza SB. Moza. Nayebi so vérité. Ça veut dire quoi? Ça veut dire comédien nyonso aza SB. D'accord, comprendre mais là faire comprendre biso. Eza lokola mutu nyonso. Oui, tous les footballeurs à Congo, bon, pas la plupart, à 100 à 89 à 99%. Ba footballeurs nyonso Kinshasa awa, sauf que na RDC oyo oyo. Olinga bota na club nini? Alobaka Mazembe. Misu ba ba Mazembe ozala première équipe, deuxième ota V club. Mais nyonso ezalaka Mazembe, Mazembe, parce que tout le monde alingaka ajouer na kati ya SB po a se sentir que non, parce que SB eza équipe nationale, a se sentir à l'aise. Dacosta pas l'occasion à l'équipe nationale. Dacosta, mais c'est clair. Aza moto ayebi mosala na ye. Soki Mams asali casting na ye eke tableau wana esengi ke Dacosta joue, il faut atia Dacosta joue. Mams yango amona yango normal, babakuku bamona yango normal, bacomprendre que non te, SB ndenge eza bongo, eza chaîne moko, c'est-à-dire eza équipe nationale, tout le monde miso eza na SB. Mais mabe ezalaka mpo ya nini? Balangage na biso. Mais na biso vérité mabe, c'est déjà passé. Mais nazobela mpo ya nini? Mpo na bato oyo batikali bayeba. Nga moi je faisais ça, nga balobaka n'importe quoi, bakosa balobaka n'importe quoi, bato bacomprendre kaka te. Ozo comprendre, bato ebele balobaka n'importe quoi, n'importe quoi, mais bijou nakani mpe baloba n'importe quoi toujours. Bazosonga ah sila motu nanga, ah mamse toyotiaka na se, baotiaka na se. Dacosta yeba ye baotiaka na se. Omoni, omoni ba bafanatike lokola babakuki, babakuki baza bato moko. Donc natalaka bango boye, eloko ezalaka mpo babakuki eza nini? Bazalaka trop na souci ya bacomédien. Babakuki. Wana babakuki wana oyo analyse oyo nga nasala, ça veut dire alingaka bacomédien ba SB, mpo comédien aza SB, ba SB bazala na vie moko ya bien, ba SB bazala na bolingo moko boye, batika bango kofingana, batika kotinda bango bafingaka bato bambwakele. Soki oremarquer mingi mingi mingi, bakuku baza ndenge wana. Lelo Dacosta so aye, mpo na ngai nayebi te, nayebi te, ngai aza na bakuku te, eza ngai ya Jean-Pierre, mais tous les comédiens aza abako. Nazoyebisa yo, ngai aza bakuku te, mais tous les comédiens ya Congo aza bakuku. Bakosala nini? Bakozala ta koréfléchir. Ah, Dacosta, toza kaka bato, mamisa kopesa mema ngambo, sila sila ngo kaka ozwa mpe kaka mpa na ye kaka ye. Tala boza motu na nga ta, mais ntango tozolobaka babiloko mosusu, il faut tomaniolaka monoko na bandeko oyo batikali tikali tikali tikali, bakomponaki no art eza mosala na bango oyo baosala yango, bayekoli yango, bamoneli yango mpasi, baza beto bazwa un franc balesa mabota na bango, batikaka kofinga. C'est bacomédien babongisa langage. Bacomédien babongisa langage vis-à-vis ya sila, batikaka kofinga. Moto akofingaka bino kaka bozwa koluka ye, moto bozofinga ye, bino kaka bozwa kobongisa na ye. Ozomona lelo ekomi mpe osila vraimen aza bongo na motu nanga sila mpenza boye, sila. Mpenza bango esprit. Voilà, mais balakaka sikoyo. Pourquoi bakobongisa balangage wana? C'était qui derrière lui? C'était qui derrière lui? Ezalaki nini mpo aloba abana koloba na sila ndenge wana? Elelo oyo azonga keno te. Coach bo moto akozala nsima na ye. Oui, pourquoi pas? Ah bon? Moi j'étais où? Bongo ozoloba na ngai ko Diego, pourquoi pas? Pourquoi pas? Donc osa ndo jour na famille libota, ndo jour na esili te. Est na famille libota, mes attentes ezalaka bayokanaka te to ya clé. Yo ke ozokende kobeta match na exemple na Vita oyo aza to abeta na Imana, bamona sikoyo yo joueur ya Vita, bamoni yo joueur ya match na bino boye, bamoni na joueur ya Imana kuna, basima to bakoboma te, bakovulo suspect. Donc pour lui, moyen kojouer na SB ezalaki te, parce que azalaki kuna na famille libota, ekosimba te. So na minute oyo sikoyo oseka. Na minute oyo lokola yike ndenge eza boye, soki casting na ye esengi akojoue na. Esa lobi yango po aloba to. Soki alobi yango po soki alobi yango po aloba etali ye, eza vie na ye. Soki alobi yango na sentiment aloba etali eza vie na ye. Sila oza toujours sila, ocontinue na ye sb, ocontinue toujours kosala mosala babiso bayibuto mpe tozaka awa na ngonde. Beti mpe babordi na kati ya émission, tomeka mpe kotuna baquestion par rapport babi babureau dp ya théâtre bakoma basongisonga théâtre bakoma par rapport abi. Wana soko côté bajournaliste, côté bacomédien, tellement aza na talent te oyo ezo excité, oyo ezo créer de l'intérêt mpo babenga ye délibérément, akomi songisongi, akomi bureau 2. Comédien oza na talent te, okomoluka rôle, olela rôle na TV ke batia yo kaka, batia yo komona ba TV, okomosala kisongisongi mpona rôle. Mais soki ozali na talent na yo, oza kuna ntina te oleka na TV mpo osenga rôle. Apai butu toyebi le passé yayi kosenga barôle na TV. Nakoza je ne peux pas. Nini nini ibutu ngai na jouaka na ngai esenga rôle na TV nga. Batiaka yo te. Kana jouaka bien. Yango olingi te. Te, na sens nini? Nazonga moke nsima, nasala rétrospective. Très bien, papa. Nazonga moke nsima. Et mon problème, c'était quoi? Nazalaki motu oyo balandanga très bien na place oyo nasala mosala oyo nga nazala kosala. Comment sikoyo koza o mais motu oyo ntango soki ojue place mosusu boye baokangeli, parce que bayebi ke yo okotelaka motu wana, yo olobelaka motu wana mabe na malamu na ye, yo lika kokotela ye, yo okresaka bato mosusu mpona motu un tel. Ozo comprendre? Bayebi ke nga nabungelaka yo, ocomprendre? Sikoyo ntango yo osala casting, otia nani? Faut tala bobi atata na tina ngai te te, mais eloko ya suka oyo place na point reconnaissance te ya Jean Faza, parce que basoda na nga, basoda na nga. Mais ntango ovandi boye, na pati batia boye te, mutu bozali kaka rôle moko, batie mutu mosusu, mutu bwale kaka rôle moko, batie mutu mosusu, mutu bwale kaka rôle moko, batie mutu mosusu. Non, comme bavandi nde na sedesitaki jamais na ndeni na ndeni. Ata alinga mona azobatia na caméra na téléphone na dosa bacomédie nanga, baotala kaka. Nasala biloko mosusu na chaîne na ngai Ibutu TV officiel, nga moko bafilme na téléphone, baotala, bacommentaire ezokota kaka. Sikoyo esanga oza talent te, bokomba bureau de bureau de. Bakosa so so aye bongo totia sur film te. Ah. Tobali ane toanda sika. Kasi bino boluka, bino boluka toujours obeta bapolémique, boli toujours obebeta ngai. D'accord, ça peut difficulté toyinana, bino toyinana, parce que d'accord, ça bali bongo bakotia sur la film. Violet, ça veut dire te à chaque fois lobango clair awa ke non, ngai naza abacoup te. Bato olelela rôle na TV. Te, alobi na nga. Bato olelela SB rôle. Te, aloba na nga, ngai nyonso na joue na SB ezanga te. Soki ngai na joue na SB ezanga te, eza babacook batelema ya Jean et puis na esili te, toloko joua kaka parce que na joua mpe napesa baninga commentaire ke ezongi ya Jean, parce que na incarné rôle nanga kitoko ngala nani na ndeko nanga mwasi pire sœur nanga Theresia, tobetaki biloko moko pam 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 pam, tosali mwa gene boye, epesaki kitoko, tu basepelaki. Voilà, nalelaka yo te. Les abakon batelema babi ya Jean pile fois jouer ezanga te, et puis na jouer napesaki bango le meilleur. Ozocomprendre? D'accord, situation babi ke no te, bato banini te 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 te, aya kaka lokola motu ndenge ya champion ayaki, amikitisa tokende normal na ndenge logique, aya kaka vrai. Omosi kosala basanga mosusu te oyo te, bato mosusu oyelako te. D'accord, soki aye amikitisa en tant que mutu, azaki acteur moko, aza un bon acteur, ayebi kojouer, aza motu oyo aza mayele, aza très sage. Akoma te non, moni bato mosusu akoyela bakali boye te, ye bata relation esila, abengi ye awa kojouer po eba limite. La minute a joué, c'est qu'elle pas les. Malabi na ye parce que alobi koko bwana ntango onde oya place moko, ozoya place moko nde biloko tozobude. Oui, to parce que ndenge wana bato mosusu bayaka koyelaka te, ye mpo ozosenga ngo, ye mpo ozolinga otia yo, mais lobango na ndenge ya stratégie. Très bien. Oui, to na clair. Parce que sila bofingaki ye, sila boyibayibaki biso, babiso kutu ya biso tolobaki koloba bilobela bilobela oyo totika kofinga tika nafanda bena te nando kofingela nde lisusu tika osala. Voilà, et puis bagia moyo bagia moyo l'esprit babi. Obi? Mais ntango na nabengisa sila na fete na ngai te, sila tala boye tala boye tala boye. Lelo ntango oyeba obi ke nazwi chemin na nga, ah nalingi so lelo sila abengi nga nasala mosala na nga. Il faut se taire. Mais même sur vérité. Très bien. Même sur vérité. Omoni motu oyo osala mabe to motu oyo olobola mabe ntango oye envers ye to oye na batima oyengaka bako balandanga makasi mpona koloba boye omona commentaire ezo ekokoma ekoti se yango ekendaka ntango oye place ya motu oyo osala mabe, première chose oyo okosa kotiala orgueil te. Ozo comprendre? Parce qu'il y a beaucoup de Lacoste en théâtre. Même sur oh, papa, nazoyebisa yo te, nalobi na boye, naza na problème coach te. Tosolola. Nga comme conseil nakoyebisa ye, omoni nga azwi décision wana, félicitation, mobali azalaka ndenge wana. Souci oyo kutu nga naza nango mpona ba SB nyonso wana, SB ya comprendre ngai, SB eza bato nyonso ya théâtre, bacomédien nyonso. Mais tout le monde badaccord, tout le monde baza SB, mais tout le monde yoko tozomona omoni babe na bino, babe na bino soki ya japon nga bakola prophétisaka, tous les comédiens sont SB. Ntango sikoyo ye ye, bravo Dacosta, félicitation, nga na félicité ye, azwi décision moko très bien. Mais ka ntango ye boye zalaka mokolo osila osala mpe scénario na abi anatia Dacosta, atie Dacosta, okomana atie Dacosta. Oyebi eloko eloko pasteur na biso Mai Kalambai, makambo ya ye na Dakumuda, ntango balobi na Daku, balobi ke Mike Kalamba asalaki boye boye, balobi oloba n'importe quoi. Ntango Mike Kalamba azalaki neti kimia, motambo ozalaki te. Mais ntango Mike Kalamba arépondre kaka na église, omoni ye moto ebele. Alors ntango yo osalaki eloba mabe bongo mpona Sila, Sila arépondre mpe te, comprendre? Mais ntango yo ye sikoyo epa obi kenda te, so babengisi nga na mosala ngo ya Sila ya moto nga nafingaki wana, oye. Nga se réconcilier. Moi on se réconcilier, mais ezala calme. Koloba lobela otelemi na mission, bato misusu basala boye, bato misusu nga lobango bazala porte parole ya Sila te, nabe porte parole ya SB te, nabe porte parole ya nini te, ozo comprendre? Mais tous les comédiens aza SB. Sikoyo aya na ye aya kosala mosala kitoko, bato oyo batikali nsima bacomprendre, babendaka matoi. Mais bapremière bapropos mpo kozwa yango bien te, ke na sens ke bazali aza kimia, ondire aza kimia te, ondire aza agité. Soki nalobi mabe mpo Dacosta alimbisa ngai, soki akomona yango mabe na déraye te, nayebisi yango te. Omoni ntango oti place moko boye, oye place moko boye, enfin oye te, mais olingi place wana bosala réconciliation, émission moko oloba oloba po keno bamisusu tala boye babiro te basongisongi. Lui, il croit que ntango azalaki kuna, ntango mosusu aotravaille mingi na befi boye, ata mokolo moko aleta biso basila te te. Nayebi si yo omoni mpo ngai nde vérité na ngai nyonso. Makambo oyo obimisaka na TV oyo, saye. Nalobi na yo boye, nayebi boye, omoni ntango otiaka bato misapi boye, pourquoi ye azongaka? Olakisi boye mpo na nini ye azongaka? Ye azongaka parce que abaka na yo mpe. Sala, nalobi na yo, nalobi na yo, nalobi te ke atongaki te, na biloko te. Nalobi boye, nalobi boye, nalobi boye. Bon, ça va, napesa exemple. Est ce que un exemple na confirme te, aza sûr que ntango azalaki kotravaille mingi na famille libota, ata mokolo moko kongo asila ezala te? C'est ça place onga. Papa, biso nyonso na théâtre, biso nyonso baesibi bacomédien, biso nyonso toza basongisongi. Ngambo navandi awa, songo tobo mutu, tout le monde mutu mabe te. Nga natonga te nde tina bamosantu awa na ye nanga mosantu nanga problème Dacosta te, nanga problème te ata moke te. Mais eza kaka napesi idée keno aloba nete keno o te, théâtre ekoma boye, théâtre ekoma boye. O te, yo bowuti mpasi ya mutu, baza koyokana te, bayokanaka te na Sila. Tu crois que mpasi ozalaki obetaki lisolo ya Sila ya mabe ata mokolo moko te? Voilà, eloko nga alobi yango wana. Donc pour que soki ezalaki bongo, biso nyonso totongaka, biso nyonso toza basongisongi. Yango mam seri mwa alobaka abi bacomédien baza bahypocrite. Ye mwana mwana aloba, mais baplace mosusu eyinda na eyinda. Hypocrisie yango neti na eza baplace mosusu eyinda, bato bakomi agité kaka nde mamsa bimisa mowana. Moi, je te dis, bato misusu bakomaka agité kaka moma misa. Bacomédien baza hypocrite. Bato mosusu bakenda kosala bémission ata ndenge nini, alabilobela okuna boye, nakuna koleka na kotelemela koloba émission okuna boye, so ofandi tozotala, ozo comprendre? Ebougeaka bino mpe? Oui, enyata te, tala biso. Enyata. Tala, charisme abotamaka nango, aura faut ozala nango na vie. Ntango anyati kaka ba mais epesa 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 danger. Tout le monde akomi agité, obeli ntango moto alobi ya grave to babomba abota moko. Alors ntango tozonga moke na Dacosta po tokenda biso, ntango Dacosta azwi solution ya ndenge wana, ngai nabeteli maboko, na félicité, na encourage ye, mais asala système ya kimia, asala système ya kimia. Place azoya, place azoya eza place oyo ndenge kuna eza, eza bongo te. Papa Ibutu, ah, tokotani na sika. Papa Ibutu, tokotani na sika. Sikoyo akoma émission anyango sika, toloba te anyango sika, totika tobombaka na makambo anyango sika. Kuna eza, kuna eza meilleur, awa te, awa te. Ça veut dire quoi? Na sens nini awa te? Boboka bino bachroniqueur, oza mpona boyeba nyonso mokili. Awa, awa na sens nini? Na sens ke mutu moko te aloba to deux, trois, quatre personnes bakendaka. So otali na kati ya SB, otali bacomédien oyo batravaka na mams, balekaka te mpona kofinga. Balangage yango ezalaka ya impolitesse te, la plupart. Opesa exemple, kuna mpe bando otinda batinda bafinga. Baétape wana toleka yango, baétape wana esi toleka yango. Basi bango bayoka nga, bayoka ngai. Baétape wana tolinga te. Baquestion na yo ezongaka mingi kuna, mpasi nazalaka na yango su te. Totikaka bandeko, moto asala. Vidéo naza likambo moko oyo natika kuna to oyo nde okino so okamwana mwasi. Batinda bafinga, ata yo nde olongwa, mosusu bafingaka nde ebimi wa bongo. Kasi nga napesa exemple, yo biso oyebisa ngai, bato nyonso batravaka mingi na masi, yebisa ngai bana balekaka na internet boye, basala émission moko boye kofinga to boye to boye to boye to rien, rien, baza te. Eza mosusu longo kaka nde kutu makambo bandi kolanda ye. Tala kutu nga nalongo bakofinga nga. Okemba. Okemba. Onzuluka. Onzuluka. Mais tala ya Jampi ndenge, tala ya Jampi ndenge akoma gebu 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 gebu. Ndenge okoma gebu gebu wana yasi ndeko ba ngebu ngebu ngimosale. Mbala. Ndenge akoma gebu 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 gebu, ndenge akoma gebu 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 gebu. C'est bon, zoom. Mobala boye banzele bakobenga partout ya Jampi, ya Jampi, ya Jampi, c'était où ya Jampi? Non, j'étais là, mais j'ai perdu la tête. 2024. Nayebisi yo sikoyo, bafinga ngai okonzuluka, bafinga ngai, baloba n'importe quoi mpona nga. Tout le monde savait, tout le monde sait, tout le monde connaît. C'est que on reconnaît. Quoi, lelo oyo yo yo Jampi akota esprit avanda. Nazo joue nanga partout. Obengi nga na joue, obengi nga te, nasali na compagnie nanga moko Ibutu TV officiel. Yango bato faut bas'abonner mingi na kati chaîne wana. Naobunda nga moko, malembe malembe, likambo na motu te, ezobunda nga moko. Moto wako onzuluka, moto onzuluka ndenge nini? Bakuki kotinda okende koke boye, otindi obaluka boye, alingi ya champion akomata salite te, elobata Jérémi akomata salite te. Ya. Nakenda na koka kofinga, kofinga badouble compte, bafaux compte na nsima, bawana kodembela na nsima, bacouple na nsima batiaka bacompte, bacommentaire ya mabe. Moi, je sais, banzamba double compte bazali komata mayele, banzamba double compte bazali kotiaka kisongisongi, kotia bacommentaire ya mabe. Question ya okimanga, apparemment. Nde tokoti 2025, oyo regrette ko te na séparation moko te ezalaki na 2024. So na regrette, so na regrette séparation na théâtre na mutu. Oh, na regrette neti eloko nini? Na regrette eloko nini? Na séparé na mutu te. Eloko babwani mpona nini azalaki na famille libota? Te, toza bana mike te. Eza likambo libokende. Bana otala biso ba mikolo, toza bana mike te. Question otuni yango par rapport mama famille libota, yango otuni question wana. Te, eza bongo, otuni bongo mpona bongo, kosa motu te. Na regretaka yango te, nakoregrete yango mpe na vie na nga te ata mokolo moko te. Na regretaka te na séparation ya famille libota, mpe nakoregrete yango te ata mokolo moko. Tunanga soki na sens nini? Kasi tunanga ti. Tunanga na sens nini? Ngai nabengana, nabisi bango eno ah, nalongwe na nga, natikali na nga maître. Eh? Bato bandi kofinga, bafingi, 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 bafingi. Et puis ntango nasali bongo, natika kosepare te, balinga naloba ke na séparé na Bellevue, na kabwa na Bellevue bela te. Wana bango tika na télévision, ba émission. Na bima longwa na famille libota. Ba émission soki ofuye bongo nango. Natiki na ngai ba famille libota, natika na nga maître. Kotika na famille libota eza koyina kolongwa na motema bayebi te non, Belgique ata mbote soki namoni boye tokopesana te, tokolobana te, tokoyinana te non. Même même si ye moko akutani na Belgique akutani quelque part boye ah nini bien bakutani ta mbote ta mosusu. Tozongisa émission alobi. Omoni nzela nzela na so moke. Mais même ça toi pour voyager, voyager ye Zuma na Bellevue Teresa voilà. Parce que bapesaka mbote te. Mais pourquoi koloba ke? Te bapesaka mbote, bapesaka mbote te. Bakei avion moko ti bakei ti bazonga. C'est bien. Obi? Video eza. Mais bafanda place moko te, ntango na avion te. Bafandi ezali bati bafanda place moko boye na avion, bango mbale boye na avion, bafanda place moko. So eloko nini epousse ye jape oloba ke Bellevue osengaka Sila pardon. Oh. Place sikoyo yango wana aza. Nayebi soki boza atiela biso parti wana, bo tozonga tout juste après. Mpona nini? Mpona nini? Parce que na analyse oyo ngai nasalaka, un, Sila c'est sa grande sœur, ozo comprendre? Sila aza ya na ye, ça c'est un. Deuxièmement, Yani na théâtre to na âge? Oh, mais na même âge boye, Sila aza mokolo na ye te, Sila camarade te. Oh, Nzambe ya lolo. Te, Belgique aza mokolo ya Sila. Toyeba. Te, tala Belgique mokolo ya Sila. Toba yango boko. Oyo azotalisa yo nyonso boye. Oyo na kamwe. Na kamwe pourquoi? Na parce que na tuni ya théâtre to na âge. Oyo yengaka na âge, yango na théâtre pe. Te na âge. Na âge, mama aza mokolo ya mokolo ya Bellevue. Ba camarade, ba camarade nete ba âge moko te. C'est clair. Ntango nyonso bandi mosala na ye, eza bandi mosala te. Ozo comprendre? Ntango otinisi na makambo. Ondopesa pourquoi olobi ke Bellevue fasenga Sila pardon. Voilà. Et mingi oyo nga na remarkaka eza comparaison ekoma elonga loyal, ekoma comparaison moko physique na spirituel. Comprendre? Alors eza bato mosusu bakoleka bafingi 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 bafingi, omoni moto yango kaka omoni kaka ntango na famille moto baojoue na ye, soki moko aleki afingi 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 grâce aloba na ye boya face, afinga aloba n'importe quoi, afinga Sila. J'ai une fille nani petit mwasi nani Davina, omoni kaka azo travailler, elle est là, aza na l'aise na petit ya mwasi oyo pembe oyo na losa komona oyo azali ba mamsi boye akenda kuna aye alobi ke non mamsi soki ke mamsi obe ba hypocrite, aza hypocrite ba genre ba genre ba langage moko ya ndenge wana, elle est là azo tourner na ye, ozo comprendre pour dire quoi? Ngai naza boye tobani ya Sankara nakoloba wati aoleka bamanke JB abo achrétien JB achrétien Adolphe achrétien Blaise Bula achrétien boye babandi oloba nini na atindaka ye c'est wera muziki ndingo ayaki amati na podium aye mpe boye bu abeti moloko moko boye wana bato babike non te afingi Fally, comment c'est possible faire azotika ye amata na podium aloba n'importe quoi? Toyoka yango bapesa nani faute? Faire te sikoyo c'est clair. Parce que oyo yo yebisanga. Yebisaka kaka bato oyo tu bajouaka epa Mam's. Eh? Po je moto tokende ba débat oyo. Tangela ngai fille nini alekaka na émission. Fille nini to garçon nini alekaka na émission oyo ajouaka mingi na Mam's. Akenda ko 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 afinga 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 ata mosusu Bellevue. Ki afinga ye boye ya niveau na nga te, tala boye, tala boye, oza na eloko nini? Fille nini tangela ngai. Donc napesaka mpe réponse natanga ba différence ibutu ibutu azalaki kokangama kozala na kati ya famille libota. Je faisais n'importe quoi, je parlais n'importe quoi. Tala sikoyo tobango lisusu toye mopanzi toye na s ibutu nini aza kuna bongo tolingi tokende bongo un par un. Ibutu nini aza kuna? Bijou la reine tozalaki na ye kuna na kati ya famille libota, totiki famille libota toye lisusu na s wana te yayo lelo ya mama théâtre, toye lisusu na sb. Bijou la reine nini azalaki kuna? Soko otangela nga. Oloba mpenza. Tozwi bachroniqueur oyo basalaka oyo basala théâtre oyo toke na théâtre toujours parce que Mpasi Mwamba, c'est un acteur. Lui, c'est un scénariste, asala scénario, aza na théâtre. Donc Géri Compétence, c'est un acteur, ajouaka, asala scénario. Bango nyonso wana kote oyo soki olandi nana yana aza koloba, yana azalaki toujours na réponse. Thérésia, Thérésia azalaki toujours na réponse. Ntango ye moto apeti eloko moko, Thérésia apeti mibale, Thérésia akorépondre banda te. Te te, soki ozwi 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 na lisusu yaka yaka bikutu aza kutu moto oyo banda des années des années avant yaka avant kuta wana kojouer mingi na SB. Yaka balobaka ne kaka déjà bongo, alobaka ne banda azala ne Gabriel oyo bato bayebi bango te, baye lelo lelo bayebi ete bakofingaka n'importe quoi, bakofingaka moto babi valeur ya moto te. Yaka balobaka ne kaka ozomona yango nayebi soki un jour vérité kobima. Nzambe moni bato mosusu bazoka te naloba eloko ya chaque fois, naloba eloko bénédiction ya bato mosusu eza na un pas. Ça veut dire soki memi ya kobota bénédiction, mais na makambo oyo eza na motema lokola nde ezosokoma te, bota bénédiction wana eza te. Soki otie pas bénédiction epusani, otie deuxième pas, bénédiction epusani, ekobanda kopusana ndenge wana ti mokolo bato mosusu bakosala repentance, ti mokolo bato mosusu bakosokola mitema. Biya tuka te, ndeko na ngai, limbisaka. L'ingratitude est condamnable. So otali si otuni sila sila nayamba ye mpe boye, tala boye, tala boye, tala boye omoi. Donc ça veut dire mutu moko oyo okuti ta mosusu na mosala yango mpe encadre ye. Oui, même basimba wana. Bandima yango te, même ntango ozalaki. Bongo basimba wana olobani na manene, basimba olobani bolingaka te. À chaque fois, chaque année tobetaka masolo ya belle fille, chaque année tobetaka masolo ya bafamille libota. Toyeba Naloba yango tiza nga na mosu akobaloba te ya jamile oza boye okeseka Belgique, pardon, mosu akoloba eza opinion motu nde moto akoréfléchir selon ye. Yango te yo labusi su moto oyebi makambo bawelela yango moyo yango. Ngai nalobi napesi yo bapiste, olobi. Ngai napesi yo bapiste. Olobi ke Sila moto aorienta Bellevue, Sila moto alakisa Bellevue makambo ebele ya ingratitude. Après olobi ke bato bafingaka mingimingi Sila bazalaka na Bellevue, mais pas Sila bazalaka te. Oyo toretenir yango wana. Totangi totangi Sherika Longwa, tala basala Sherika, Sherika Longwa, tala ndenge bafinga Sherika. Ozo comprendre? Mais bato bafingi fingi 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 Sherika, omona bango wana baza kaka baosala moka mosala ensemble. Sikoyo acteur ndeti nini oyo atravaka mingi epa Mams, omona ozofinga rien? Soki nalobi mabe, bato baza bato basala baanalyse ya likambo ya motu moko moko moko. Mais bango babandi ke Mams ezalaka ingrate parce que ntango azali na chaîne te, bandoko yeli ntango azo chaîne baoriente na chaîne te, koma lelo ekomi lelo boye yo mwa bongo. Oh, sikoyo ndete ingrate par rapport bango bengaka Sila. Ozomona ingrate par rapport ya nini? Ingrate, c'est quoi? Soki bapesi yo idée, fongola chaîne, eza mabe te. Bo ba idée, bato mosusu bapesa mpe ye, ezalaka kaka ndenge wana. Yo kopesa ye motu idée, kopesa motu idée eza kofaire développer motu te. Nakopesa yo idée, soki nasali yango mabe, esima yango mpe te. Okopesa ngai idée, soki idée opesi ngai, annonce yango mpe te, eloko mpe esama eza te. Mais opesi ngai idée, yo olobi na monoko mobala bali soki kosala, kotia esprit na ngai na eloko oyo wana, na bali kosala, bali kodévelopper yango, koluka bamatériel, kosala boye, kosala bafilm, kosala boye, po bakende kopesa idée yango te. Nga kopesa ba idée, ah, tokosala film mpe intel boye, yo poso balobaka moke, mais idée ezalaki yanga, yo okimi nango kaka mopanzi, esala eza yo. Papa Ibutu, ingrate eza. Par rapport question oyo okomeka korépondre na biso, tonga 2025, obaye mpo kozala biso sincère na biso. Ozalaki na famille libota, oye na SB, bozalaki te, oza na SB, oye tourne ya Jean-Pierre. Excuse ngai, excuse ngai, otourne mpe na SB, otourne na famille libota, otourne mpe na SB. Nabonisi question na nga par rapport ya otourne susu, batournage eza ebele, oza acteur. Oyo toyeba likambo oyo, totuna bamille question: Sila na Baevi bawelela nini? Orage ekoma boye, rancune ekoma ya niveau na niveau, ekoma kopelisa moto. Baacteur mosusu bakoma bakendaka su kote te, kote oyo basi bayaka na bango ya mobo mpe te. Ekoma mpena mer Rouge, bana baisraélien na bato égyptien. Papa Ibutu, nayebi te so par émission na ngai oyo, peut-être okopesa biso chance, mwa éclairage. Toa mpe na na sika, to bana ne tozwa mwa idée na motu, bawelela nini? Est ce que ezalaka na théâtre to ezala vie privée? Oyo ndambo nga koloba, selon analyse na nga, selon analyse na nga, ndambo kaka, oyo mosusu nayebi na nga te, mais na kibomoto na ngai oyo namonaka ke bawelela eza ke non. Ça veut dire quoi? Omoni, ntango Mobutu azalaki, Mobutu yango olinga anniversaire na ye azala te. Mobutu alingaki il faut ezala ye arégner Congo mobimba, Afrique mobimba, roi. Et puis ata oza lopango moko, bozofutela, yo na ndako oyo, ye na ndako oyo, yo tiki mwasi na yo, batiki mwasi na yo, mobali akeluka moko to oyo aopakeluka moko to moninga. Ntango akoti télévision oyo wana, tali soki oya moto oyo nga azalaka déjà na TV na nga, ye akoti télévision na ye, eza ye. Nga azala nango déjà TV na nga yango, bandeko mpe basombi ya bango, bazosomba ngo nde bango eza monene koleka ya ngai. Gloire à Dieu, eza chance na bango. Sikoyo locataire mosusu lokola azali na télévision, amoni moninga akotisi télévision ya monene koleka oyo ya ye mokie. C'est ça le problème, place makambo ebanda. Ça veut dire quoi? Il ne fallaki pas SB esalama, il ne fallaki pas SB esalama, il ne fallaki pas SB ekoma na limite mo comparaison moko boye. Il ne fallait pas SB ezala numéro 1 ya bachaîne ya Congo. Il ne fallait pas SB azala. Ça veut dire SB fallaki akufa. Moi mosusu, babénédiction mosusu aka, ntango olobi na motu, olobi na motu, nzo yo pamboli, oyebi te. Ntango sikoyo surtout obi o me maloba oyo nalobaki na ye, napambolaki ye mpona nini? Oyeke te mpe sikoyo bituni, napambolaki ye mpona ifalaki pa naloba ya moto oyo asala eloko oyo, fallait pas. Or maloba oyo opesaki pouvoir ebimi na moto wana, nakangi yango. Ntango asali boa, aleki yo. Sikoyo à partir ya wana, yango omonaka jalousie, eza jalousie, nayebi te lisusu, mais na 89 % oyo nga nayebi yango wana, fallait pas SB eza. Opesi motu idée moko boye, mais osutuki. Sikoyo oyobi akei te, ekei sila sila babakupe bayoka bene te. Tala bango bayina mingi, biso oyo etobeta masasi, tala basepesaka libumu, basi wana babakupe bako balokotaka na se, atomboli likolo, bakozwakana bazwi yo. Omona nde mosusu bakotinaka na poto naso vérité, ya champi ya na passeport nyonso kende na poto. Nayebisi yo, badotaka na kimokolo, naza papa adoptif. Oui, bayo papa adoptif. Pesi biso éclairage. Tomoni bino, éclairé bino, bocomprendre. Non, il ne fallait pas SB esalama, fallait pas Sila asala chaîne, bar point barre. Nakopesa eloko, idée moko boye, osala eloko ngo, mais soki oza mosika yanga na se, ezopese te. Mais soki olie bon, oleki, ok, nde place oyo keto ebanda. Sikoyo kote evanda moi place makambo banda pene keto. Keto keto motema mabe, jalousie ko, c'est ça. Nalingaka yango wana keto, mais place jalousie ebanda yango wana, place jalousie ebanda yango wana. Nana yango bi facile na sur to te, mais botala jardin balolo nga te. Frère, eva ata na Dubai ata mwa une semaine, nazo vérité te. Frère, akende, frère, ata Dubai ata une semaine, ata 2 semaines, ya jampi doadopte mokolo napema ata nafana ata mokie mpo nayebi te. Il ne fallait pas SB esalama, SB esalami mpo na nini? Ntango ye sikoyo be pa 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 pa, ale babakuku balobi nini eza kuna? Sila tokei, babenga lokola banzinzi, ale tala bango. Batika batika ekonyonga. Ale sikoyo motema bekoti babakuku bato nayebisi yo. Tala felinga bafanda bakoneta mikuwa, neti mikuwa, mikuwa etubika baninda soso oyo, neti mikuwa ya ngombe, natubika mikuwa oyo ya ngulu. Ndenge na porte bango plainte, eza bakoko ndenge na porte bango plainte. Donc excès de table, pourquoi bosali ya champi excès de table? Pourquoi? Quel motif? Tala kitoko. En tout cas. Voilà, tout est bien, fini bien, nous sommes arrivés vraiment à la fin. Il y a beaucoup de choses à dire, mais Mais toza na besoin bolingo, amitié ezala, biso to tozala esprit moko, même équipe. Jalousie, motema mabe elongwa na mitema ya bato. Biso bacomédien ba SB, comédien nyonso ya SB, biso ba SB tolongola jalousie na mitema. Problème te. Je m'en fous, bayebi yango si nga enviaka te ke nofa jouer kuna. Kevin Kambanji masanga, Kevin Kambanji ve nanga Dede Mopala, motema ya mama Nancy Kunga. Dede Mopala, motema ya mama Nancy Kunga, mama Nancy Kunga, mwasi kitoko na kati ya Canada, apesi bango mbote. Donc bato balingaka ngai, leza bakuku nyonso, emeka bino mingi. Bokota, bosabone na Ibutu TV officiel, kuna mpe makambo ezali, kuna makambo ezali. Donc voilà quoi. Film. Non, ba film est obligé, obligé. Je vais travailler, moi, je vais travailler. Moi, je dois travailler. Au moins, le film, il y a yo ton scénario. Yo ton comme histoire. Au moins. Merci beaucoup, Jean-Pierre. Merci de passer. Merci na nyonso botali biso na kati ya Congo Liziba TV. Merci na vena Treda Tata Bokonzi. Na bonne année. En tout cas, merci mingi. Nzambe apambola bino, Nzambe akanisa bino. Oyo tu basungaki ngai. En tout cas, merci, merci, merci infiniment. Nzambe asunga bino. Merci na nyonso bosungaki biso mpe na bonne année, surtout na 89 12 65 094, plus 243 89 12 65 094. Benga Jean-Pidi. Bayuma moko pa pa. Merci na Mozart derrière caméra, même s'il est là stressé. Ah Mozart, merci. Et ça a bien été mbalo koya. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.